Ah, azakina wate. Quand vous avez l'information, Nasta on a ça des marches on fait à gouverner Ndobila. Yende atindaki makoki pour azonga bia. Na montant oyo gouverner a pesaki. Ngana lobaki na bateau ya gouverneur. Que toujours ici comme on a Kinkole. Na Kinkole ici kana papa iboma a pesibiso gratuit. Mbongo wana to sombela ye des exemples de congélateur, biloko moko et permettre ye même dans on dit ça azo ici moko azo kama limeya. Le mudazo ndako yo mutu moko azapemene ya papa Jantine Ngombe mudazo ki ba démarche oyo yende limeya yo ayebi yango bakiti bani surtout ye kudu na yeba ki rien. Ngana makambo oya murumba le mbongo ngana monata 1000 francs. Ta murumba ye na ebisi ba que non que kaba murumba esika to vanda wana garantie aussi la non chaka Congo biso lana bien biso bit ne pesa kinini kaba murumba azonga Kinshasa ayawa soko vivre na ye il a sa famille il a ses collègues donc à piste de solution zokinisation en direct tout que sokurana tous wananu azwana baba comment asadere asafide biloko na sokura donc est-ce que parce que tu n'as pas mon news sur la service est-ce que Zala qui déclaré la société premier problème il y a deuxième problème est-ce que tango biloko les ont les canaux télévision les lo biloko wana ezawa est-ce que ça Vous avez vu ça, non? Moi, vous avez vu ça. Vous avez oui. Vous avez proposé que c'est la scène, c'est la vie. Kamamumba. Pourquoi est-ce que je l'ai hâte? Il y a Kamamumba. Jalousie, monoko amoureux, solo odora. Misoftori matoi kanda kanda po aleite Bozali belé bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote balamio c'est ya Chebiso TV. Oui malamu na mission na bino réponse à nos questions. Yande ko na bino. Na pesi moyini nanga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Chebiso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Bon, papa Chaka, Toza na Chebiso Télévision, oui, il y a Chebiso Télévision. Déjà, on est gars qui émission na Maman Nadège. Maman Nadège, c'est bon, Maman Nadège, c'est bon. Sikoyo, tokitisi le lié babandeko, toye awa ipa ya papa Caporal Murumba. Nyoso Murumba. O nyoso oyo papa Chaka alobaki baba alobaki que no papa Chaka lia mbongo pona ndako oyo papa Murumba avandi ke ye mutali mbongo garantie selon mbongo bapesaki ye na selon garantie ekokanité na selon ndako ekokanité yango nde tokiti awa to babuka prélève babuka mpaka mona prélève alors yango wana donc tokiti awa boyoka papa Mulumba loba si c'est vrai papa Chaka apesa yende mutazula yenda oyo toyeti donc tu ngamba la moto toke paka bora akabura Mulumba tena funa mkeni nini kwa liberté c'est d'abord oh voilà maman Nadège papa Caporal tia chapeau na yo wana tia chapeau na yo parce que qui est yo ni papa Caporal Congo Caporal Mulumba tokomi déjà et papa Caporal et si ka papa Caporal avant d'arranger yangoyo papa Chaka Congo pe yego papa Caporal boni sake
Santé, ça va. Si ça mon ninga ça bien. Là, ça va. Ah. Bino batu bunga papa caporal ah bon mon yo balade on ça voilà voilà on bien papa caporal papa Chaka yeyo papa Chaka lobi ya wangani na ye yete mutazuba ndabo awo na edité non zera c'est idée ya ya zakina wate azakina wate kama so zakina information te ngasta on a ça des marches on fait à gouverneur Jacques Bila yende atindaki makoki pour azonga bia na monta oyo gouverneur a pesaki ngana lobaki na bateau ya gouverneur que toujours esika moko na Kinkole esika na papa iboma a pesi biso gratuit mbongo wana to sombela ye des exemples ba congélateur ba biloko moko et permettre même dans on dit ça azo esika moko azo moi limeya. Qu'est-ce qui s'est passé? Donc ba condition bango la kabisote bango moko ba doko pan bango ba som ba billet ba ni tout na mona ta 1000 francs ya gouverner la vérité. Le mudazo ndako yo mutu moko azapemene papa Jantini Ngombe mudazo ki ba démarche oyo yende limeya yo ayebi yango ba kiti ba ni tout yekutu na yeba ki rien. Or que papa iboma idée zaki nango c'était très bien. Asala ba instrument après ça kaba murumba bazozo ba minzoto azonga minzoto saison déjà. Baba no bete la Kinkole chaque week-end. Comme de zoki kombo ya ngana kombo kapora murumba. Abanda ko minzoto no bete kuna masanga bazoteka maboke et on a très bien. Mais batu oya ville o papa Jantini Ngombe bangonde mutu basaraki bazo ndako yo basombi frigo wana mwa petit frigo wana basombi bakiti mbeto na ndako ngana makambo oya murumba le mbongo ngana munata 1000 francs ta murumba ye na ebisi bango ke non ke kapa murumba esika zo fanda wana garantie aussi la non Chaka Congo biso lana bien biso bit ne pesa lakini ni kapa murumba azonga Kinshasa ayawa soko vivre na ye il a sa famille. Il a ses collègues. Et donc, c'est ses frères et sœurs artistes comédiennes. Il fallait pas accompagner. Il faut pas sur la scène. Malgré les obéla, il y a des acteurs. Il y a des acteurs comme on est beauté. Il y a des acteurs qui ont bambaté. Même si on a improvisé, on a improvisé. Par contre, jouer les gars, on a théâtre, ba côté ba théâtre mais oyoki mwa lobi banda aya awa ata comédien moko te na kota lokolo awa c'est très triste zompana parce que moi tanga papa c'est quoi titre mais au Chaka Congo mais bisi ozoki mbongo ya murumba caporal ndini ngabi non tamso so éviter ce que tamso yebisi comment ça s'est passé l'erreur au de commune ngo ya libatu oyo papa Jantini atindaki. Ce n'est pas un niveau T. Parce que la maison, même si tu ne pas papa Boma, n'a pas Kinkole. Na mbonga oyo bazwaki wana bayiko bongisango basomi ba congélateur de tchengo nganda. O muruma no bike na ngota musuma di gabele kuna za isike mo bien mais lelo papa Chaka Congo tozaki bayaka zalaki alobi il faut ba libérer ndako o na ebité solution nini oyo atana côté na yo artiste à danger aux anango. Mais en tout cas, pour le moment, on ne peut rien faire. Je crois que tu as là qui n'a qu'à pas me ça. Je crois que sur les appareils, dans les appareils, pas la solution. Oyo, biso la musique, tu as rien de franco na biso bangoyo. Ba wendo na biso la musique bangoyo. Ba comédie faut être fier ba bateau. À part ça, tu connais longa tu na Sokoda. Tout qui est en live, tout qui est dans Sokoda, Azua, babé on est ba non, droit d'auteur. Matriqué. Non. Azua comment ba contre la Sokoda. A s'inscrire dans Sokoda ba œuvre na ye. Yango to ke akulongo to longa wa abato kende pa ya mama Dani Bokumbe to ka na Sokoda parce que to luka sikoyo
piste de solution ba biloko na bango ba œuvre bango c'est vendu ti siko zotelama zotekama mais pourquoi kolo œuvre akufa pauvre siko awa siko la tante passer Guimari azo lancer est-ce que mutu a aider biso parce que mutu azo bunda na liwa mais curieusement Tony Bodia 4 azo bunda na liwa wala sudoli ngai papa bango ba yeba côté mbongo ezali côté mbongo ko bima côté mbongo ezali ba koya te parce que ba bete bele ba bete kalki na mama papa murumba amona ki banginda ko papa murumba non on a la salaka maman na ngai mama Beya école de maman congolaise to soutenir lui asa vivant amona bisengo esa na musana yo wolo bate non te koi tout banda tout retourna ye ta kwa na Côte d'Ivoire c'est pas l'état congolais mutatinde ki na Côte d'Ivoire bakenda ki na cadre ya musala na bango. Ne confondons pas des choses. Ce que l'autre par exemple ngobila abimisa ki mbongona et bimaki na poche ne mo pas avoir ngaki kapora murumba. Mais maintenant biso bandinga na ye comment to sunda munga na place ko. C'est quoi papa Chaba? Et dans le long c'est comme difficile à na minute yo ndenge to vandi boye. Mo c'est janda ko oyo. Et dans le moteja azui là ko. Alors donc il fallait papa Murumba bima depuis lobby. Mais ne baba tike l'état ti fin du mois a ko quitter. Solution nini? Solution en danger azozwa na solution ezali moko kaka. Oyali chez Biso TV. Na zone c'est SOS. Bato balingaka ba artiste bazali. Numéro maman na des ezali wana. Boti na mbongo et pas na ngai te et pas Papa Murumba te. Et les canaux chez Biso TV. Pour les solutions. Je crois naïbi Sandra Bumbaba, Ale Bumbaba, maman na Biso Kota Noir, maman Kota Noir, naïbi maman na Biso Bondo de Zéidio, maman Liman Zonga, te belé na Porto, na PCP, la marraine, telle la bateau, la marraine, Songa Biso. Je crois que ndenge nazongeli parce que l'erreur c'est quoi? Ba fundi ba kapora Murumba pa na biso, aba Murumba so soka mbongo akemela masanga, akemela cigarette, ba bi masanga na ma cigarette alinyango mingi. Alors faut atika ngonanu salame. Yango baka ba c'est congolais. Tu baka ba dernier jour na biso. Ba c'est congolais d'abord l'amour des prochains. Izakana bibembete, ça ba pied tomba non. Yé, ça fait bote ko lobisa ye to tela mbala moko tozo atoluka piste de solution tozo kinisa so andire que toke sokura nan tozo nanu azo nanu baba comment à s'adhérer à sa fidèle biloko na sokura toke de mama toke ça va téléphone na ye yango yo ozo zango te nazui déjà bote le manon le téléphone, nous avons papa Sylvain est bon. Je crois qu'il va induire papa Kapra Murumba. Soit qu'il colle, qu'il colle comme ville. Ils ont la centre, mais pour les buts, au contraire, la démarche. Ok. Pour que ce coup là, c'est un droit d'auteur. C'est que ça. Bota la place papa Caporal Azobima, vraiment c'est triste hein? Non, c'est triste c'était maman ici car on fan na ngona soki moi ezala ki na ngo pas de problème mais pour ça mais là que tu auras solution. Ça va dans Nzambe. Maman béni ligue de star passer envager parce que l'utilité là passer Gilles Max Massia ça va action moto tout moto. D'accord. Ça va? Vous avez la caisse? Sokoda. Nani, Nadej? Oui, papa. Ça va te réalité, hein? Nasali? Ça va te réalité. Ouais. Bokota. Voilà. Direction Sokoda, hein? C'est pour Sokoda. Sokoda.
Voilà, biso. Toke Sokoda. Esco Sokoda. Pona toyeba. Parce qu'il faut tout que les normes. Il faut s'adhérer à Sokoda. Oui. Parce que Eve akaba mulumba siko e betaka. E babina kangondi siko. Vous êtes me benga no sai nanu ha? Toyeba. Et puis faut benga pe papa Alain Kayembe po abaki faut benga soto komi. C'est là que nous sai nanu. Sai. Voilà, c'est là. Vous voyez là? Nazozo. Pour maman. Maman Nadège. Oui, papa. Oh, on dirait que moi, on a papa Joski. On dirait la photo à Kendaki. Oui, maman princesse. Ça va, maman princesse. Il y a des boutiques qui ont des boutiques qui ont des boutiques. Le boutique a une valise. Boutique a une valise. Il fallait que tu aies une valise, maman. Il y a des potes qui peuvent maintenant. Tu as une valise, maman. Attends un carton. Tu as un carton. Tu as un kwanga. Tu as un kwanga likolo. Olobini maman, olobini. Oui, na bandi na kesa la ba de mars. Ndenge to yokana kina papa di 15. Alors tu as maïs live. Comme nous allons Josie a beaucoup jamais dans nos cœurs. C'était bon 40 jours c'est déjà. C'est ça. Le 26 juin. Non, tokendaki na Kaimi de Beaux-Arts. Papa di 15 bakutaki na papa Chamala. Osalaka monument ya Lutumba, bayonga déjà mutuna biso. Ça va se passer parce qu'après 45 jours il faut de démarrer. Toye bisana notre papa dit à Chamala. Comment on peut faire pour n'avoir banda Mozambique? Non, non, noté. Contexte ça met déjà. Contexte ça met ça manango. Parce qu'à ça la bise à Joski, à na Mozole, et aussi manango. Merci maman. Bonjour maman, bonne nuit. Ça paraît hein? Ah bon, c'est long. Bon, yo sois na papa na yo hein. Minute na tsoko ke na ke pa papa na mulumba. Alors que na papa na yo, pas de problème. Na yeso kuda donc tout ça na on semaine prochaine. Parce que na boni na minute. Ouais. Tant que yo ya ba kuma ya biso ta. Voilà tout ça va aller la semaine prochaine. Oui, Nan. Yo tozana ya za bien. Nan ou te? Ngalo c'est le rendez-vous lundi. Ça va. Ok, c'est bon. Merci maman. Voilà mwana ya Joski. Maman princesse Monique. Na remercie famille ya Joski. Après c'est un respect makasi bakonsidere ngai kama na remercie mingi mbongi tine bala bakayale non la comprendre que tata wana za mutaponi mala ni Joski makasi même capable de m'appeler tinakia on t'a mis de botte à papa Joski maman on kuna kutana moi kuna to me kana benga pesa ye sai voilà c'est là sai ouais. Voilà. Parce que moi, on va y aller. Ceux qui ont vu, parce qu'ils ont été, c'est comme les canaux. Communication. Voilà, communication. Après 34 abunga ne kisasa abunga oyo Itex Africa oyo baka ya moyo Betesco te Itex Africa Betesco amgambo ayebi Betesco ngona ngambo
tozoleka showbiz hein showbiz awa na ambassade de France na fondation mama Denise Nyakero Sokoda pembe na ina fiche d'adhésion voilà mwana ngana adhesion mayele komona lukande ya mwana azala membre ya Sokoda oui papa nakopesa information moko boye lisolo ya 2 millions oyo hôpital mapesa biso mpe asonda me ministre maneso alobaka na ngai tiako eza artiste tosomesi osia efekusi mamatala mai ezalaki awa ebatisa boya na bango aboya na bango oyo ezala na kitone ntumo oza bien namoni yango oyo place banga teka biso na 2 millions basenga 1 million place yango mezo toyoka oyo tala sikoyo initiative eza na biso yango tala initiative eza tela moke ofa ozwango bien tala initiative eza okomona ke ministère moko pauvre tala ministère tala omona ke soki kona kati regrete tala yango bien nazongo très bien yango misakite eza vraiment Kapa Mourumba awa toye na Sokoda ba evre tosala soki odeklare ngo awa nde Sokoda banofuta yo badroit de terre comprendre fanda wana bayebisa yo qu'est-ce qu'il faut faire pour s'adhérer na Sokoda pour ba evre na yo oyo yo osala ba evre osala ba evre bon yo tango sa osala ça va evre nde osala nini yemana na mona po tsaka la somoda Jombo soki ezali te monganza soki ezali te libumu jalousie monoko amoureux zolo odora miso flori matoi kanda po alei te doucement bon en tout cas maman Nadège ambiance ya ngolo ça c'était un grand monument et vous doit fiche adhésion oui bah maman mpona kosadere to na Kapa Mourumba mpona kosadere esengi nini yango oyo premièrement créateur ya déjà wana oyo étape ya toujours tozala nango po akoma maître epa ya DG akomi nete epa ya DG ekoti après badocument oyo akopesa ye akoremplir yango toza na toza na contrat na biso entre créateur na société donc contrat oye aosigné na société Sokoda toza na adhésion zela moke papa Kapa Mourumba il faut yeba tala elonga mabe oyebi ye susu oyebi ete primaire oyo DI yende DO yende agandi opération de tout après avoir beaucoup omona ye a aidé yo parce que droit d'auteur na eza papier de omboto papa omoni sous Kapa Mourumba après 34 ans et ça non est ça me fait un plaisir mais il n'est plus en activité, c'est ça le problème. Mais c'est ce droit œuvre naie. C'est ça le problème. Mais le problème est années. Mon tant d'artiste, dans le bon comprendre. Tant d'artiste bazan a succès. Bilo wana mususu bakipara moté. Il y a des années na succès naie.
abenda moi un loin avec ne pas perdre Buffalo succès biso to ina école primaire les to Rolanda bango ngana otanga na Saint-Jean Bosco bango bazaki ba côté pembe na lingwa la wati et pas bazaki ne pas vie na wanga ta wana voilà donc wana nde biso moso to kimichiki to ye kotala ba biloko ya moi bon bazaki ko sala mais to kimi Saint-Jean Bosco to ye kotala ba ah yo kimi ça va de quoi la classe effectivement c'est une réalité oui mais bango tant bazaki ko sala ce n'est que zalaki à l'époque ce n'est que zalaki est-ce que ba oyi asali ba sketch na bande qu'on a épé mususu ba sali ba sketch na ba bazalaki 3 non c'est le trio non bazalaki ko sala ba sketch na ba est-ce que ba sketch na bango nyonso ba s'exabiso est-ce que zalaki déclaré na ce état premier problème ya deuxième problème est-ce que tango biloko na zo le kana télévision lelo biloko wana est-ce que ezali tout à l'heure non pena nous sauvegarde est-ce que biloko wana ezali bon ce qui est déclaré na RTNC est-ce que RTNC a foutu la droit ah c'est ça le problème parce que les lopoya zo bambongo wana il faut RTNC na ba Molière ko bazo ba biloko na ba société wana nyonso oya ba organisme nyonso wana ya radio diffusion il faut ba verser ka ba droit pour que ba papa na biso oyo ba yebaka pour se retrouver de aussi parce que c'est une histoire na cas de révolution qui fait ces scènes de est-ce que les chaînes de télévision la radio diffusion ils paient la sokoda mais c'est ezali otobengaka na français tobenga ngo casse-tête na linga tobenga ngo mutu passe ça veut dire quoi au moins ba radio nyonso wana na télévision na RTNC ba faudra ba droite contrat na biso ça na RTNC lelo ba futate contrat en 1984 ba futate to changer contrat to en 2005 ba ti lelo ba futate siko biso to kozwa makoki nini ya kufuta bato surtout bango bazana biloko na bango eleka kuna Molière aza télévision na mona ka biloko musu eleka na Molière to mona ope na ba télévision mususu biloko na bango eza éparpillé est-ce que ba télévision na ba yebaka que bon diffuser le faux futa deo esika ngana binu bizo ka ndia ngwana mais comment tout le monde a ba seraka ba bato bana nyongo mais la Sokoda est incapable exactement ba telle société, telle radio, à partir d'aujourd'hui, ça ne fonctionne pas. Qu'est-ce qui manque pour un niveau là? Voilà, donc, mon lobby, vous avez raison. Vous les artistes. Ozali artiste. Ozolo ba makambo yo kanisi qu'il fallait tout ça là. Moi na pesa auteur, parce que yo volingi lo kone ça là. Mais ils a procédure. To comme si ko wana comme procédure judiciaire. Il faut qu'on lande la makambo malembe puis procédure judiciaire c'est na mbongo ebele oui et c'est na mbongo ebele lelo soto lobito kanga 5 ou 6 télévisions il faut société abilisa mbongo il faut procédure à malamu faut qu'on mais ce que to comment la problème ni yo bien bokangi eloko yo politicien mo ba bimi alobi eze eloko na ngai o kuna bimi alobi eze eloko na yi mais deo limsanga muke toujours à chef d'état sur ba politique ya ba on est état de droit si ko ya ba artiste état de droit ezala raté état de droit ezali lokola mwana oyo fati aboti aboti esikoyo mwana wana zokola parce que tozalaki l'état de droit wate toloba ngana maloba mais tobandi komona moi ba signe nango ça veut dire ça mwana oyo président wuti ko bota ou bien au lobby bon na réhabilité moi azalaki peut-être mais moi on doit utiliser était ce que na zong sa moi na nesika pas ça musala na ye parce que moi na wana abandeli musala na ye je crois que dans l'avenir na ba kondio tozana bango awa misala wana e osalama tala par exemple ba TNT bino boyimba ba TNT mais ba TNT ezana ba TNT ko kenanda ko mutu ya la chambre moko boye asala kana ebiloko après so basilisi atindi yango na internet siko mutu ande wana po trouver po bozwa ye azani na moi chambre mususu TNT musu ezana mo chambre ya mutu na mbeto mais bolobi au télévision donc ce sont des choses qu'il faut au fur et à mesure tokolandela mais état de droit na makambo droit d'auteur est possible ba autorité bazotala dans quelle mesure oyo parce que avant peut-être ça la photo recensée dans la télévision oui toyeba to kangana vous comprenez donc ba yeba que
un jour, procédure Ezali, Toye là-bas. Mais chef. Il a donné le plan naïe, mais tout le parmi ma candidature Premier ministre résoudre l'interminable conflit existant entre la Soneca et la Sokoda par l'arbitrage de la justice. C'est quoi juste? C'est vrai qu'il faut faire la modèle. Et au moni l'air moko l'autorité na biso. Faut tout le voir clairement. Moi je suis expert de la autorité na biso avant les msuba comme makam fuba tout na biso. Ça c'est grave. Il fallait aya Sokoda Ezalia. Je sais aimer le PCA ici. C'est grave. Tant aligné ça la discours du gouvernement. Il y a tout un organe, il appelle le chef de l'organe à tout naïe, problème on est à n'engeni. À tout n'était à commis kaka. Bon, avant mon conduire, à commis mais ils a bongoté. Ils a bongoté. Problème il y a Soneca et c'est si là. Mais il continue à travailler pour votre information. Non, voilà, italien na muto sala. Parce que biso toza awa. Sokoda c'est si là, un Sénégal plutôt c'est si là. Ba remplaçant on a Sokoda. Alors, ce qui mokonzi alingi ayeba. Pour na moni eza lokwa moi motuna résoudre abenga bakonzi ya Sokoda bazali awa. Abenga ministre na biso ya culture na secrétaire général. Nde bakonzi ya makambu ya droit d'auteur na mboka na biso bakoyebisa premier ministre na biso question yo préoccupation oyo zanango tala ezali boyi mais c'est ça y réponse mais ça doit vous revenir en tout cas la bengi yo téléphone to celui au mieux de ya vraiment oui C'est bon, il y a des gars qui bon, ça va, il y a des gens qui sont adhésion et on a adhésion. Déjà, pas de Côte d'Ivoire, on va
Vous avez des yeux, vous fouillez-moi par là. Vous avez bien ce que vous avez. Sur la commission, c'est bien déjà. Sur la société.